Bayebi bakotisa biso na nzembo moko adoration bamema biso na adoration na nzembo moko wana topusi makanisi na biso liboso to adore Nzambe na nzembo moko. Merci, wana Nzambe andimi biso ba mama totelema. Pe tozo pesa merci na papa na biso apôtre, wana pesi biso ba mama opportunité ya kotelema na tongwa lelo pona kolesa liloba. Tozaka ya kotelema, soke lotana makomi na biso na 2 Rois 4, tobanda na verset 8. Bobette Atani. Roi chapitre 4, verset 8, Sotani na Kobo na Yesu. Amen. Un jour, Élisée passait sur Sunem. Il y avait là une femme de distinction qui les pressa d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec le mur et mettons-y pour lui en lit, une table, un siège, un chandelier, afin qu'il se retire, afin que quand il viendra chez nous. Élisée, étant revenu à Sunem, se retira dans la chambre haute
et il coucha. Il dit à Géhazi, son serviteur, appelle cette Sunamite. Géhazi l'appela et elle se présentant devant lui. Et Élisée dit à Géhazi, dis-lui, voici, tu nous as montré tout cet empressement. Que peut-on faire pour toi? Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? Elle répondit, j'habite au milieu de mon peuple. Et il dit, que faire pour elle? Géhazi répondit, mais elle n'a point de fils et son mari est vieux. Et il dit, appelle-la. Géhazi l'appela et elle se présenta à la porte. Élisée lui dit, à cette époque, l'année prochaine, tu embrasseras un fils. Et elle dit, non, mon Seigneur, homme de Dieu, ne trompe pas ta servante. Cette femme devint enceinte et elle enfanta un fils à la même époque, l'année suivante, comme Élisée lui avait dit. L'enfant grandit et un jour qu'il était allé trouver son père vers le moissonneur, il dit à son père, ma tête, ma tête. Le père dit à son serviteur, porte-la à sa mère. Le serviteur l'emporta et l'amena à sa mère. Et l'enfant resta sur le genou de sa mère jusqu'à midi, puis il mourut. Elle monta, le coucha sur le lit de l'homme de Dieu, ferma la porte sur lui et sortit. Elle appela son mari et dit, envoie-moi, je t'ai pris, un des serviteurs et une des ânesses. Je vais aller en hâte vers l'homme de Dieu et je reviendrai. Et il dit, pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui? Ce n'est ni nouvelle lune, ni sabbat. Elle répondit, tout va bien. Puis elle fit sceller l'ânesse et dit à son serviteur, mène et pars, ne m'arrête pas en route sans que je te le dise. Elle partit donc et s'est rendue vers l'homme de Dieu sur la montagne du Carmel. L'homme de Dieu, l'ayant aperçu de loin, dit à Géhazi, son serviteur, voici cette Sunamite. Maintenant, cours donc à sa rencontre et dis-lui, te portes-tu bien? Ton mari et ton enfant se portent-ils bien? Elle répondit, bien. Et dès qu'elle fut arrivée auprès de l'homme de Dieu sur la montagne, elle embrassa ses pieds. Géhazi s'approcha pour la repousser, mais l'homme de Dieu dit, laisse-la, car son âme est dans l'amertume. Et l'Éternel me l'a caché et ne me l'a point fait connaître. Sugakawana, ngana tanaka mukena lingala. Mokolo moko Yesu azalaki koleka na mboka Sunem. Kuna mwasi moko ya bomengo abengisi ye. Akende kolia epai na ye. Yango wana tango nyonso Élisée azalaki koleka na mboka yango azalaki kokende kolia epai na ye. Mwasi yango alobi na mobali na ye. Namoni te moto oyo ayaka mbala nyonso epai na biso azali prophète ya Nzambe. Totongela ye mwa chambre moko likolo ya ndako na biso pe totiela ye mbeto, mesa, kiti pe mwinda. Boye soki aleki epai na biso akobanda kovanda kuna. Bongo mokolo moko Élisée aye epai na bango amati na mwa chambre na ye pe ya kolala. Sima alobi boye na mosali na ye Géhazi, bengela ngai mwasi ya ndako oyo. Tango mwasi yango aye kotelema liboso na ye, liboso ya chambre, Élisée alobi na Géhazi, ayebisa ye boye, yo omoneli biso pasi mingi, sikoyo yebisa biso eloko olingi tosala pona yo. Olingi totunela yo makambo epai ya mokonzi to epai ya komanda ya basoda. Kasi mwasi yango azongisi te, nazalaka malamu na bandeko nyonso tozali na bango. Alléluia. Amen. Tovandi kusuka kawana.
lelo tozobeta lisolo ya mwasi oyo tsunamite. Balobi mwasi oyo azalaki mwasi ya lokumu. Balobi mwasi oyo azalaki na mbongo, azalaki bien. Po loka toza na moi de la femme. Tozaka kote ya masolo ya basi oyo balekaka na ntango ya kala basalaka malamu. Pe Nzambe asalelaka bango bolamu, yango ti lelo tozaka kotanga bango. Alleluya. Tozosola lisolo ya mwasi oyo. Babi mwasi oyo amonaki mosali ya Nzambe koleka koya koteya sango malamu na moko oyo bango bazalaki. Balobi mbala nyonso ntango mosali alekalaka aleki na poko azoluka esika kolala. Balobi mwasi oyo ntango amoni ayebisi mobali na ye alobi te. Moto alekaka awa mbala nyonso koteya liloba Nzambe ya solo aza mosali ya Nzambe. Nga namoni totongela ye mwa chambre likolo epa na biso na ndako. Totela ye mbeto, totela ye mwinda, totela ye mesa. Mbala nyonso akoyaka koleka mpona koteya sango malamu avandaka na ndako na biso. Balobi mobali ayokaki mwasi ntango ayebisi alobi mama tosalaka ndenge yo lobi. Batongeli ye babongiseli. Balobi ntango ayemba na nsima mpona koteya mwasi ayebisi alobi mosali tobongiseli yo esika na ndako na biso oya kolala. Balobi jeso mwasi wana asalaki etushe mosali ya Nzambe. Alobi eza na bandako ebele ezali awa nalekanaka bamonaka ngai. Me mwasi oyo amoni ngai andimi ngai nakota na ndako na bango nalala navanda namelaka. Eloko nini tokosala na mwasi oyo? Balobi Eliza abale kotambola ye moko te, abale kotambola na mosali na ye Gehazi. Abengi Gehazi alobi mwasi asali biso bolamu, asali biso malamu. Soki toye tozolala na mbeto oyo tobane kolala ta biso na balabala, tozolala na matisi, me tokomolala na mbeto mipanzi mpe ekomi kozwa mwa ovalali boye moyoka pasi eza te. Eloko nini tokosala na mwasi oyo? Babengi ye aye. Eliza ayebisa alobi nayebisela yo pa gouverneur na bolamu oyo osali biso. Alobi te koyebisa ye te. Alobi toyebisa ye pa mokonzi ya basoda. Po ntango oyebisa mokonzi ya basoda so bakulu na balingi basalo mwa manyanga na quartier basoda bakoya kointervenir. Alobi te nazala bien na bango. Alleluya. Aboyaki na ye koyeba na ya mokili. Alobi Nzambe ayebi ngai naza na ntina bato wana bayeba ngai te. Alleluya. Balobi mosali ya Gehazi ya nani ya Eliza ayebisi alobi mokonzi ntango toyaka wa tomonaka bana te seke aza na mwana te. Alobi ya solo alobi ye alobi mwasi na bolamu oyo osaleli biso omoni na sanzo na mbula ezoyaka na sanzo okozwa mwana mobali. Alleluya. Balobi na mbula wana eyaki balobi mwasi oyo abotaki. Mwasi oyo ayambaki mosali ya Nzambe na ndako na ye. Yango teme na biso ezali na nzela koyamba ne lipamboli ekotaki na kati ya ndako ya mama oyo. Balobi azwi mwana aboti mpe malamu, mwana akoli, mwana kebilanga na papa na ye. Balobi kokoma kuna mwana leli mutu pasi, papa mutu pasi. Bapapa lokwa bakoka makambu te, bakoka bakaprice ya bamalade ya bana te. Adiwo ke lotike pa mama na ye. Balobi mwana wana konde pa mama tie lokuli ate mutu na lipolo. Mwana leli mama mutu ekomi na 12 heures babi mwana kufi. Alleluya. Balobi tango mwana kufi mwasi alobi ngai nasengaki te. Batangelaki biso balobi tango mosali ayebisaki alobi na mbula ezoya okozwa mwana ayebisi mosali alobi kokosa ngai te. Po amesana na ye naye basingaka ye. Alleluya. Avandaki na ye babi mobali nakomaki mokolo
balobita mugeza lobaki na Elisa bia mobali na komi déjà mukolo yango ya message na ko finga a message na bachola kae babenga mela milani amela mabanga nyonso wana mesalaki yango ba mesalaki nango alobaki mosali koko sangai te balobita mwana kufi akeka bana chambre wana sere mosala nzambe azu mwana wana amadise kuna likolo alobi mbeto na sere mosala nzambe yango na place nonke na mwana na morgue te nonke na sika moko te amona ki chambre autre wana ekomaki morgue pona ye azu mwana wana a déposer wana ya landi mobali place asalaki abi papa pesa nga punda na kenotala mosala nzambe mobali alobi te lelo za mukola ya bakate ozokende kosala nini abi te nga nazoki balobi tala mwasi ya mayele so ezalaki yo ngaye mwana waga boko ngaye navandaki na ngaye bataka ateboya alobi nakobenga ta mutu te aleluya nakoyebisa na nga mutu te tamsu bato bakoya wana peut-être nzambe akoya mwana kokai kolamuka ntango nakobelela bandoki bakoyanda kati basali nini bafini nakoloba te balobi ntango akei abombeli na mobali na ye abina mobali na ngana oyebisa ye te soki nayebisi ye ta mibali nde basala tika mwana sakufi okeloluka mosali ya nzambe asala nini eloko nini akosala tokee na mwana bina koyebisa ye te balobi akei ntango akomi kuna kuta na mosali ya nzambe mosali ya nzambe azokamwa alobi nzambe ayebisi nga likambo moko te aza prophète mais nzambe afungoleli eloko moko te tango mwasi aye atuni ye oza bien tango nanu gezi akei mosali na ye mokonzi alobi na tuna soki oza bien bino aza bien tout va bien oza tout va bien mobali tout va bien mwana tout va bien biso oko toza bien nyonso eza malamu balobi tango gezi Elisa ye apusali pembeni alobi mais nzambe abombeli nga likambo oyo nzambe ayebisi ngai te po aza prophète ebongaki nzambe arevele ye avant ke mwana wana akufi mais nzambe ayebisi ye te alleluya balobi tala mama oyo mama azalaki na sagesse na discernement alobi na koloba te namoni na nzela mosali ya nzambe nde lipamboli ekotaki na kati ya ndako na nga nakoluka kaka nalanda ye alobi nakoluka nalanda ye balobi ntango Elisa azongaki akoti na ndako na bango abondelaki mwana asalaki nini azongaki na bomoi alleluya yango ngai na yo mwasi alobaki te nayamba basali ya nzambe nayamba mosali ya nzambe na ndako na nga nayebi ke nzambe wana oyo ye abondelaka akoyokela nga mawa amonaki solution baproblème na ye na mokili akozwa yango te masolo yeke na obetela mutu azaka mutu ngai aza na pire na ngai papa lukaza papa mpe aza na pire na ye papa ya nsima oyo mutu na mutu aza na pire na ye yokanisa azalaka pire na yo mais aza mpe na pire na ye soki oyebisa lisolo soki oyebisi mutu loka nayebisi yo koloba te to eza ntango olobi koloba te eloko ngo ekotaka na kati loba mais soki obeteleka lisolo yango bongo akoloba yango te mais ntango olobi tomoni eloko nayebisi yo nga mpe bayebisi nga naloba te omoni yo mpe koloba te nde lisolo wana esalaka nini ekendaka balobi mama oyo mwana azongaki na bomoi na bomoi wana mwana azongaki aza malamu neti nga na oyo lelo eloko nini ekufa na kati ya bomoi na biso ozomona ke nzambe akosalela yo te yo ozomona okoma na suka probleme oza nango ozoyeba te na ozwa solution wapi mais nzambe ondimela aza na basolution nzambe ondimela aza nzambe na bomoi eloko nini ekufa na kati ya bomoi na yo oyo omonake eloko nakozwa nango solution na vi na nga te eloko nasalaki esimba te eloko nini ekufa mama oyo azangaki ne kobota mwana mpe bapesi akufaki mais yo eloko nini ekufa na kati ya bomoi na yo mpo nzambe aza wana ayebi yo kaka
kaka ndenga yebaki mwasi wana tsunami. Alléluia. Nzamba yebio. Pinde wo fandi wana nzamba yebio. Ayebi lelo konozo kanisa. Prière si la locune qui, Matthieu si la locune qui, place aux organisations qui est wana. Nzamba yebio. Alléluia. Nzamba yebio tam sozo yoke na pesa mabe. Mais nzamba yebio. Atiki otofanda oyoka liloba na ye. Ofandi pozo yoka. Mais ozawa yaka nzoto nde tozo mona yo molimo zawa te. Alléluia. Nzamba lininga na yo. Ayebi koneli pe mingi. Kaka ndenge mosalelaki. Olele tele. Otamola pe l'église belé. Ozo a solution te. Mais solution na yebso la tonga lelo. Zane motema na yo moko. Ndenge kopusa motema na liboso nzambe. Ndenge pe nzamba kopapola yo. Babi mama. Mwasi malamu. Mwasi soko telemi. Ndakuwe pesa linini. Telemi. Ata kufe ewe koya ekolongo. Babi mwasi ona efei mobali na elobi oya za mosala ya nzamba. To yamba ye na ndaku na biso. Mais yo soko moni mosala ya nzamba zoya. Nani wana zoya? Frère Jérémie. Hey! Wana eka kusie. Zona fu neta mafu kuti. Yo wana zoya. Après, frère Jérémie ndeni pas Jérémie va bien. Nous te reprenons. Tout ce bien nous passe moyen terre. Et le cap on dit à tout les autres voitures n'a pas si. Papa il est ça va sortir au bout. Nous sommes déjà pour mbaki. Tant que le salaire yaki, alors bani no ba moko pona yo. Mais dans le kimisi, ma pomme lui no pona nini, lui no ba ko lui. Alléluia. Jérémie. Jérémie aye, au boy de pesa et le barolia. Aye qui n'a pas bossé le barolia te. Aye qui passe à la prière. Mais à toi le sali, Zamba le rôle du pamboli à Zélana. Oh, Moussa la Zamba on a dit qu'à Baïde, à la tablette. Au son momanga, ma pamboli na eux kufa. Et comme n'a banana na la trompette on a mon clarté. Kuna nzamba sate. Kuna yoko mama le watu mwa te nzamba sali na ye. Ndewe sana nzamba sa. Nzamba sali na kata la trompeta nzamba sa. Ezala ba ebele bazana kata la trompeta. Bayaka ya kokufa, ya kobeba, maladi makambo ebele blocage. Nzamba sali ya bango. Ata balinga koloba to so to lobi osenga biso ti. Mais nzamba omona. Alléluia. Ezate basala nzambe bayaka kaka koseka. Nzamba yebi pe basali wana basala ande po na nzambe zala po na bango te. Ata ndenge na telema na magasi na koko telema te, mais nzamba telema singa lelo bi Miriam. Telema pe lelo sakola sango na ngai. Sango malamu. Sango na ka. Mama alobi te. Moto aza mosali nzambe. Ata ndenge lekala ko ata za bilamba ko pasuka. Ata za sabato etengama. Ata za salite. Mais papa to joye ala la kalanda kuna biso. Mais so mosala wala ne mosala ngauko. O mosala tsaba nini o sabato pasuka. Sabato etengama. O mosala o pena muta passe. O pena mosala nzamba. Kaka tafunza matindaki aya bongo lokola monyo mesala ko chola basala nzambe akotidela muto alati kitoko te muto alati mabe toyo lo bamalo mabe osanga pe lipambo yo nzambe pasala kale. Alléluia. Nani obeta mingi sola mwasi. Babi mwasi malaba kota lipambo lina ndaku na bango na ndaku na ye akoti lipambo le koti. Mabala kozala teke akene kako luka. Papa la muki na tongo. Lelo mosanga bana bakolia nini. Lelo kozala ndenge nini. Lelo kozala ndenge. Me mama malamu na leki saka ba mama. Otiata popa nguba liboso porte. Papa patungisa bana mbongo mapa. Aidi ke mama opesa mbongo mapa. Yo lingi ya mapa papa lukela yo. Ya kolata papa lukela yo. Ya nyaso papa lukela yo.
nango lelo tozata lelo kolia te bandaki eleki tozela ye awumeli mpe tozozela ye ozela ye mpo na nini mama okoki osala mpe eloko moko te mobali asepela ayeba kuti mama koma papa omoni mbongo opesaki ngai na kaboli nalobi natia ata nguba liboso ya lopango nasomba ta demisaki ya makala natiaka wana mpo nati kotungisaka yo mibali bakufaka ebele mibali bazokufa mingi basi kootikala ebele mibali baza te baprobleme eleki nabatela papa ndenge azawa nabatela ye ndenge azawa aleluya aleluya lelo nautalanga na fami ezaka forme silo nazwa mopanzi na nga nabatelaka ye nalingaka te asala ta vc soki abandi ye milio metanga kokanisa te nagabi kokanisa te yango wana nayebisa bamama nga nde bomona nga makala natekaka mafuta natekaka so okende okuta babidon so nake ferme na ye na makala nake na ye na ndunda nake na ye na pilipili nyonso wana nateka yango so nateki nayebike kosunga nga na mwa mapa tamfupe mapa so mpe nazali na madesu te na somi magebo beta koma osunga nga na madesu aleluya nzambe aza bien mama soko olingi obatela mobali na yo banda kosunga ye tala mwasi asungaki mobali na ye abi papa tokotisa moto oyo nde lipambolo ekotaki na kati ya ndako na bango azalaki moto akolela akona sabo soko obota te oza moto ozanga no valer ata mwana moto akobamba mabanga kofinga yo me balobi mama oyo ayeba ete nzambe nanga aza na pombo oyo lokola naza wana makasi mpe meza nanu nayebi ke nzambe wana kosalela nga balobi alandaki kofinga ya bato te alandaki kotiola ya bato te oyo bazalaki kofinga ye meya bandaki kotalaka nzambe yango yotamso oyo na la trompeta moke oyo bafinginga oyo nayokaki batoninga oyo nayokaki balobi na nga oyo mama wana singaki nga oyo mama wana katelenga linga oyo atiki na korala oyo basingaki nga oyo alobaki na nga mabe oyo asalaki nga bo balobi yosoki otema kolona misala kotala lisusu nsima te aleluya yokanisi bato nyonso nde baza baye kosambela bato baye kosambela te satan yebi ke nzambe aza na la trompete atindi mpe bana ne baza wana kati na biso balobi ntango bana jobe bazalaki otambola satan azalaki na kati na bango satan ayaki mpona komeka babi bana jobe nyonso bakufaki oboti bana 5 nyonso bakufi otikali lokabu me balobi jobe loko ayebaki nzambe ali te bana nzambe nde apesaka nyonso nzambe nde apesaka elevation oluka mosala oluka nzambe nde moto apesa yango me balobi satan alobi na nzambe abi nzambe omoni jobe wana azosepela mpo opesa ye bombele nameka kaka kosimba abi nayebi ye nayebi kondima na ye atoke komeka akokweya te kamfu komeka bayaka komeka yo oyebi mama te basingaki yo oyebi ye balobaki na obo oyebi ye balobaki na obo nzambe satan amoni ke na nzela la trompete opambolama abandi kotini yo bamfoye oyo nyonso bayaka na koloba no balobaki no baza bamfoye soki bayebango loba na bango na okipe te satan natindi yo obandi obeta satan wana da bajuao soki asimbi bali po anda batikepo mona bayini na yo bajai nde boza makasi otelemi bato obeta satan dada ozubali da mezali satan soyo ozoyamba ye okwesa kondima na yo
Nzambe aza na la trompette. Soki nzambe abongisaki opambola na trompette opambola. Tokende ntango mwasi mibale na Luc 7. Luc 7, 11. Luc chapitre 7, verset 11, Sotani na Kombonaël. Le jour suivant, Jésus alla dans une ville appelée Naïm. Ses disciples et une grande foule faisaient route avec lui. Lorsqu'il fut près de la porte de la ville, voici, on portait à terre un mort, fils unique de sa mère, qui était veuve, et il y avait avec elle beaucoup de gens de la ville. Le Seigneur l'ayant vue, fut ému de compassion pour elle, et lui dit, ne pleure pas. Il s'approcha et toucha les orteils. Ceux qui les portaient s'arrêtèrent. Il dit, jeune homme, je te l'ai dit, lève-toi. Et le mort s'assit et s'est mis à parler. Jésus le rendit à sa mère.